kino lelo yo bazo continue ko bondisa ngai bino moko omiye bina bino alobiete papa fumalong si ni moko na sali bino bo comprendre yango te kasi likambwana na sala kyango banda 1981 na bofongoli ya temple nazo ko lobatango nyo swete biso nyonso totonga Yerusalemi surtout Brazzaville Angola RDC si nyonga na sali muke mpapa wa nzunga sa mutayebi yango aza wana deso kaza laiko lenga kotemwe biso moko pe toyebi sinyu wana mais moye pela to comprendre ezalite wana na 5 mois papa mfumalongo papa dangi nazolobisa bambuta Angola Brazza RDC totonga Yerusalemi bamboka mususu bakotonga na bango kasi bino nde boko banda si ni wana ndenge papa mfumalongo ayiko bimisa yango ete tosali bantinsani pona botongi temple ya nkamba mbongo ekoti misale esalami kasi likambo moko musala moko esalamaki na kati ya temple kaka bango nsatu papa kisolokele papa dialungana papa diangenda na papa wanzungasa batindaka nde bayebaka likambo wana bakaro oyo ya bleu foncé eza na kati ya nzoka nzambe na ya jaune tomonaka yango eh? Papa mfumandongo papa diangenda alobi na batambolisi mbongo wana basombelaki bakaro wana boyebi te esika nini eutaki kaka papa wa nzungasa batindaka nde asomba bakaro wana ye ayebi mwa sekre wana papa fumalongo papa dangina alobi ete sini wana bakaro wana ekoti na ndako ya nzambe ya nkamba tozwi ndambu toce awa na Kinshasa tozwi ndambu toce na Luanda na Angola tozwi ndambu totindi na Brazzaville na plateau de Kinza tomonaka yango eh? Tomonaka yango ah nabanza ndakokomba na esika wana te soki papa wa nzunga sazalaki awa nde ye moko alingaki kobimisa soki petetre ke soki ndenge bayokanaki na bapapa kino lelo oyo bakaro wana eza na kati ya shinduda mingi tokanisaka petetre tolongola yango toremplace mosusu me papa soki bakangami kakaki ezala kaka eza na tina ezala na Brazza eza kaka ezali eh? Moneki ku Luanda kiziami koko na Luanda pe eza kaka tobalongolaki yango Angola vie ah, mama nani aza te eh, mama da Costa ekokozala ah, soki balongolaki yango yaye mpasi e soki balongolaki bakaro wana mpasi ke bachange oyoke ekomi demode balongola mpasi na 1989 papa mfumalongo abimisaka likambo wana eke mpo na bolakisa ete bamboka nyonso misato bino nde bokotonga Yerusalemi na bango misato babimisi mbongo na bango papa wa nzunga saka mnda yebi sekre wana ndenge nini bapesaki ye mbongo wana asombi bakaro wana e ndenge nini pe bayebisaki ke kabola yango boye kabola yango boye 5 mois eza na tina totonga Yerusalemi soki tozali kosenga bino ete tokota
na kolona peko bokola wana papa jangenda na 5 mois batata na ba mama na mikoleko ya ekozala passe na ndenge nini ete lelo yo na silika kimuke wana papa fumado ngopa jangenda mukolo mutusu na silika kamuke na mokoto mama moko aye epa ya mama mikala lubiete basala wendi kabimisi mama mikala basengi penzela epa ya papa mfumwa longo te mama mikala kende na wendi ya bayaka wana donke wendi panzani mingi baibi lisolo wana la jeune oye oye bien apona oyo yangote oyo njete pa mabati au oyo mabele winze panzani nini bafu malola sutuka bo ba mimi mami kala na winze me amoni eloka kosomba ezalite posa ya kosomba yangoyo me soki atali banzela nyonso oye koteli biloko wana donc oye kota kala ndenge ya solo muke mingi babanzela mayuya na yango na finaki mbuta mikala misu na likambo wana yango pe nalingaka lisusu teke akende wenze alors na mikolo na ekoya sente zokosenga binoke bolona bobokola c'est vrai abondance ekoya mais soki totali ndenge biloko wana ekokotela mingi ekokota na nzela ya mabe oyo ekokota na nzela ya solo ya muke kaka ya muke kaka anatangwa soki tofunguli bino misu ha pasi penza na yango toza kosenga bino tolona pe kobokola oyo ya biso moko soki totali malamu biloko oyo tozali kolia yango toza kotinda bino ntango nyonso ete avant ya kolia obondela ata kutu nzala yango ya ndenge nini me obondeli sima libondeli nde ole mai ya nkamba eza nango pasi ya bisika mosusu soki pe mai ya nkamba ezali obondeli otie mai ya nkamba bongo nde ole mai soki totali bisika mosusu mai ya nkamba pasi yango toza kotinda bino kaka ete avant ya kolia obondeli bongo nde okolia pamba te biloko wana ezala na bamindele ezala biso awa bitu mwindu donc biloko oyo ekotaka na nzela ya malamu eleki muke oyo ya nzela mabe eleki mingi donc na 5 mois papa fumandongo ainsistaki makasi avant ya kolia libondeli ata kutu nzala yango ndenge nini mingi mpe okomona ike ya kolia abikaka basi babondelaki mbe yo na se ya motema bondela nano bukana biafukamakakana yani bakili bio tekeli sambilanga kwandika bimbakili kwalinge ye bikubakili mpasi donc yango pamfumalongo ainsistaki mingi na 5 mwete biloko nyonso ya kolia avant olia obondela nano namonaki mwana moko ayiki pa ya papa le mardi passé nayebiki soki azali awa aye komonanga papa nafungoli sardini pwete alia me nzambe azalaki na ye abondeli nano malgré toute la journée aliaki te toute la journée aliaki te atyekaka motema lokola sardine ezali ntango nakofongola mbala moko nale aye na nzala wana abondeli nanu ntango asilisi kobondela afongoli sardine malgré molili me motema yeza kopuse kaka ite atala sardine yango atala boye misapi ya mutu baskuti baza wana bango batemwela likambo wana
makanisi eyisiko na isika oyo papa mfumalongo ndenga lobela kiyango lelo yo soki papa za kotinda biseke tolona peto bokola ezali na tina makasi po oya biso moko tango oza kolona oza kobokola ozali sir bajeno ye lelo yo tozozala mingi visite na bandimi pe bano bandimi bazoya kotala biso awa na nkamba ngai naza kozonga esika wana papa mfuma mbolonga bandeko koyebisanga papa diangenda alobi mbenza tango oza kolona biloko na bino moi je préfère ke bobanda koutilize bafumier oyo ezali naturel baengrain eza na conséquence mingi soki epesi yo mwa maladi te ekoki kosala ete mabele ekomi pauvre mpo na nini emesani na engrain sikoyo soki baengrain eza te moye production ezala malamu ezali te lelo oyo mingi bazoyela biso awa na nkamba bazouta na mikili ya poto baminele mpe baza kokonseye biso toujours eke bokeba mingi na baengrain bokoutilize na bino me botala baconséquence oyo ekoki koyela bino na yango batata na bamama papa mfumalongo ayebisaki biso makambo yango na 5 mois mingi mingi na ntango wana nabandaki kotravaille na bamusicien na Ajax noko mokolo nde ye moto abandaki kolandela mingi mingi makambo wana ndenge papa mfumalongo abandaki kotinda biso lelo oyo ndenge papa aza kotinda biso oyo torealize deja oyo toprepare ndenge papa aza kotinda biso ezali a peu près 50 hectares oyo fo elonama na sanza oyo ya septembre fo tolona loso donc topreparé baterrain eza a peu près 50 hectares oyo fo tolona loso ndenge papa mfumu mbanza ayekisaki biso ete mingi mingi oyo loso ezali ri de montagne oyo tokolonaka na bavale to na bamare elonamaka mingi a partir ya le 10 jusqu'au 15 septembre au plus tard le 20 septembre ndenge bana dirigeant ya Brazzaville ndenge babanda musala na depuis babanda musala na bango na ntango wana papa mfuma mbanza azalaki nanu vivant babengaki biso baza na nzela po ete baya kolona loso wana ndenge papa alobeli yango donc dans 3 mois soki tata nzambe asungi soki toloni 50 hectares nyonso wana bon na ndenge bagronome bazosala betude ete na hectare moko il faut produire biso du moins 3 tonnes na 3 tonnes na 50 hectares wana benosalanga kalikili combien de tonnes tule na récolte 150 tonnes 150 tonnes esali combien de sacs wana 3000 sacs donc soki toloni yango na mois de septembre oyo du moins na décembre tokoki kozwa 3000 sacs ya loso wala ndambu tokoteka ndambu tole c'est 3000 sacs po tole yango donc wana bon année tokosepela makasi le 1er janvier wana makasi na biso kaka